Alunga,
Timbe bungi mingi na basite yango mingi bozali kokoma balezi bien ikaba kuwanda a watu zozela mikate bikamwa oyo na uti kosala deja na lemba na bino ekoki osali osali na to ya mabandi baboti suki nani yo moto tambola suki bokeyi botela modero azali susu na libandite Motangi, Yuti Kali Bandina is a lina nune elingi. Yangona ne komi pakati. Asale la kaeloko ya tata nanga oezali kungwenya. Kungwenya kana yotango nyaso. Talo, mosi, okomi kusuki sanga imotema. Suki tozalaki, na moyi makasi te, bato bazalaki te. Décima Nicolo Koboa Kazoui. Olinga tuzwa kaka moko peli bumuno olinga kievi ba kiba ngai na beta kali kofi makasi yambo nasala oyo zali kozela na kolinga komona tata na yo yo moku tata na amona na tata na momono sane na kobanda kosala bikamwe libose pa tata na ye tata na ye tata ya zaki sita ulingu budi sae yukangai moto na mandefu ya pembe Solo na lobi na yo ngai nazali na posa ya tata na ye po nasala bikamwa kaka epai ya tata na ye ye atyei ngai tembe mingi mpe bino bokomona bikamwa Papa mukwata toke malem. Tembesi. Ala lingi na mona nanu tata na ava ya mona tata. Eh, tombe tu tata ya mirage. Ibi se tata na ngai te. Tata na ngai zandenge moko na batata la bino. Tata na ngai sala moyi. Tata na ngai asala mabele. Tata na ngai sala minzoto. Batata la bino tali banki basala te. Me batata la bino senga tata na ngai. Tata na ngai nanu. Tala bango ba chenga itembe.
Petata Oyo. A fini ngai moyibi. Moyibi, moyibi si. Moyibi si. Tata chango kombo. Oh oh azizi. Na sala nini tata? Sala bikamwande. Na singi. Mulimo ya Mobutu. Oya zala ki président na bango kala e kota katina ye. Papi, Pays à l'île pour continuer à tembe. Tata! Tata! Na sengi na nguya! Na yo! Tika e kaka! Na nzoto ya moto! Kasi! Kati pe maloba na e kuma ya susu! Wana kusi! Wana kusi!